Matondo. Bandeko balandi baindo bolamuka, totondi bino botondi pote na ngonga oyo lokola boyimbo mesano. Tozali na bino lelo elongo na papa Nkusu Kiamu Panda na Ngola liyebo mai na bomoi mokitani mwa Mfumu Kibangu ye amesanisa kolesa bino bile bia molimo na ntina te baindo bokoka kolamuka. Engambi Nkusu losako. Elaka Nzakomba. Engambi baindo babiangi lisusu lobola loilondo croyant africain moteti ndika mobeti lokole mpo ete bokoka kosolola na ye masolo ma bino mwa mokolo na mokolo. Nde bongo lelo na nzela ya telefone batungisi moteti ndika. Balingi bayeba na kati ya bozindo mpenza mayemaye na papa Nkusu. Mayemaye na papa Nkusu ezali nini? Ezali baindo bolamuka. Baindo bolamuka etamboli ekei na mikili mia poto ti na Radio France Internationale bakomi kolobela yango. Baindo bolamuka television etondi meke na lisolo lia yango. Nde bongo babiangi croyant africain bamotuni baindo bolamuka pona nini? Donc lisolo ya lelo po ya baindo bolamuka. Baindo bolamuka pona nini? Est-ce que baindo balala? Liloba omboka bino. Matondo mingi ndeko na biso lobola loilondo croyant africain moteti ndika pe bongo mobeti lokole elongo pe bongo na bino bandeko balandi pe bayoki banso biye na bisika biye bino bozwami. Matondo mingi penza na boluki koyeba mpona nini bayindo balamuka na pongi soki bayindo bazali ya kolala. Ya solo penza bandeko balandi, eyano ezali na mokuse ete ya solo bayindo balali pongi. Kasi bayike bakomituna balobi, est-ce que bayindo balali pongi po ete bayindo bazali kotambola, bayindo bazali kolia, bayindo bazali komela? Nini ezali kolakisa ete bayindo balali pongi? Ya solo bandeko na ngai, bozali kolia, bozali komela, bozali kotambola, kasi bozali kolia te, bozali komela te, pe bozali kotambola te, po bozali na se ya pongi. Nakososolisa bino boye, moto oyo azali na pongi to moto oyo akufi, okoki ozwa biloko na ye oke na yango, akoloba eloko te. Okoki ozwa ata ye moko ebembe na ye obimisi yango libanda, akoloba eloko te. Moto oyo akufi, okoki osala na ye oyo motema na yo elingi, aza na likambo ya koloba te. Moto oyo alali pongi, okoki ata kopumbuka ye, akoloba eloko te. Bongo bokeseni nini bozali kati na bayindo oyo soki baza komona, soki baza koyoka, soki baza kotambola? Mindele baza kozwa bomengo nyonso ya bayindo bazokende na yango, bayindo ata koningana. Baningani ata koningana te. Basali na bayindo oyo nionso mitema na bango elingi. Bayindo baza koningana te, baza pe koloba te. Okoki oya lelo, mundele akoki oya, ye ye moko aye azui mboka mobimba, alobi na ye oyo ye alingi. Okoyoka pe ata mutu akosola ata kokosola te. Wana mboka ya ba nani? Si eza mboka bibembe. Eza mboka ya batu balali pongi. Diamant ekeyi, or ekeyi, nzete ekeyi, nionso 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 ekeyi na bato baza kokende. Bayindo baza koningana te, bayindo baza koloba te. Nini wana? Ezali pongi. Elingi koloba ete soki nzoto ya moyindo ezosala semblant ya komona te, miso maza ya kofungwama kasi maza komona te, matoyi maza ya kofungwama kasi maza koyoka te, Monoko eza koningana kasi eza koloba te. Yango moyindo aza ebembe oyo basengeli balamusa po asosola tango biloko biza kokende ayeba koloba. Tango baza koniokola ye ayeba koganga pe ayeba komilukela bolamu na ye. Nde tina wana Papa Nkusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola aye na kisi ya kolamusa bayindo pongi. Kolongola bango na pongi wana nde sango oyo tina boyoki bayindo bolamuka po ete balalisa bino pongi na baye bayaki koyiba biloko na bino. Matondo mingi. Matondo mfumu, nakanisi bandeko balandi baoyo bazali na radio baza kolanda biso na radio. Numero ya telephone ya papa Nkusu Kiamu Nzala Panda na Angola ezali bongo 099 99 36 611. Topesi lisusu 099 99 36 611. Matondo mfumu tozongeli lisusu bino po ya motuna moye mokolanda maye bouti koloba baindo balala na pongi bongo bino boye kolamusa bango po te bazali omiso ma bino lokola bibembe. Nde tokomituna pongi yango ebandelaka lolenge nini? Pongi yango emizalelaka depuis moto moindo akelama na tata mokeli to abandi yango à un moment donne? Pe soki ndenge bouti koloba ezali mundele, mundele apesi ye, alalisi ye pongi po na nini? Likanisi nini epesi mundele ete akoka kolalisa moindo pongi? Matondo mingi ndeko na biso Lobolalo Ilondo croyant africain, omoni na esika oyo nde yango nde esalaka ngai pasi mingi na motema. Po lelo bato bayebi likanisi mundele ayaka nango te. Mondele epayi na ye azalaki na nzala. Epayi na ye azalaki na crise. Epayi na ye azalaki na pasi. Mondele atamboli na mokili po akende koluka bomengo. Nde bongo bapanzi ba explorateurs po balukela bango bomengo. Mondele aye komona Afrique. Tango amoni Afrique, aluli Afrique, aluli bomengo ye amonaki. Nde sikoyo azongi kopesa rapport Diego Cao ake kopesa rapport epai ya baye batindaki ye maye amonaki. Mindele nde bavandi sikoyo na nzala na bango. Na kokelela na bango, Tokosala ndenge nini mpo tozwa biloko ya bato oyo? Tokozwa biloko ya bato oyo soki tokei na makasi ya bitumba, tokozwa yango te mpo baza na makasi wana. Eza lokola moyibi alingaki akoyiba yo na ndako, amoni te ozali ya kokoka, soki kobeta okobeta ye. Soki kokanga okokanga ye alors moyibi akoyela bongo te ako utiliser mayele mosusu moyibi ya tika ye moko abimisa apesa nga moyibi wana yango wana penza tika ye moko abimisa apesa ngai nde moyibi wana yango wana oyo mondele abongiselaka ba missionnaires mpo baya bayekola terrain mpo babimisa mayele kani maye bakoki kosalela mpo ete moyindo alala pongi mpo bamelisa ye kisi wana.